awa toza na commune ya Kimbatseke nga nazali membre staff Kimbatseke ya honorable Rifin Bayambudila. Bon toye komona quelque part tango tomoni papa journaliste okitine mabele na biso déclaration ya zata ban active ya Kimbatseke tozo regretter pleinement que to voter qui mais tozo mona quelque part nzela la biso pe zalaki mais nzela eza so malamu te to c'est le gouvernement central ameka ko tia ba moyen pour ba bozo nzela po to comme na période moko elanga so comme na tango ya mbula on risque accessibilité zalate so qui dit même côté ba commune ngambo ya cimetière aujourd'hui bangambo ya paroisse catholique accessibilité zate population de souffrir to éviter to voter qui te c'est que gouvernement provincial a ça ba moyen en jeu pour ba bongzepson nzela pour le col la biso tozali population to ibike gouvernement azali pour la kobongisa banzela ba député bali pour ko plaidoyer ko la kombo ya communauté pour bato voter ba pour ba déclarer ba la biso nzela ndenge bebi esengeli gouvernement provincial a ça ba moyen pour ba besoin nzela puis na makambo papa awa toza na avenue deuxième république oyo simbi Kimbatseke accès moko toza na ngoka yango oyo meza mawa mingi eza mawa pe soni nzela oyo tilelo toza na honorable Bayambudila banda kolobela likambo banda kala honorable wana mwana Kimbatseke ya solo solo abundele likambo nzela oyo mais mwana bataza koloba mais tilelo eloko moko eza kosalema te yango toza kosenga na gouvernement provincial atala likambo oyo tozoyeba te soki mpe biso toza na kata kisasa oyo to toza na kata kisasa oyo te yango wana ayoka bolelela biso toza kolela mikolo nyonso babongisela biso nzela oyo surtout toza soki na elanga peut-être tosepela moke mpona elanga oyo mais ntango mbula ekozonga ya botala tonson tokende ti cimetière tokoma te yango wana papa Rifin mpe koba kolobela biso kaka koba kolobela biso po mosala na yo nde yango wana koba kolobela biso motema na biso nyonso eza nde pai na yo koba biso mpe toza nsima na yo papa Rifin koba biso mpe tokolemba te gouverneur s'il faut toya komona gouverneur pai na ye tokomona ye mpona nzela oyo surtout que na route oyo ebengami deuxième république toza na kokoso ya makasi makambo oyo etali nzela toyebi ke na gouvernement oyo ezalaka ya André Kimbuta oyo azalaka ministre plutôt gouverneur ya ville ya Kinshasa tozalaki na député moko oyo azalaki toujours kolobela biso mpona makambo oyo etali nzela ba marché makambo oyo etali mpona développement ya commune ya Kimbatseke toyebaka député moko abengamaki na kombo ya Rifin Bayambudila asalaki effort na 5 oyo baboni kobenga 5 chantiers alobaki mingi mpona 5 chantiers akotisaki ba dossier tu que bayaka kosala nzela oyo mais na sima nango nzela ebebi makasi non basalaki nzela yango mais seke nzela yango basalaki yango ndenge esengeli te ndenge esengaki ekoka kozalela mais tomoni na gouvernement oyo ya Ngobila oyo en tant que gouverneur ya ville ya Kinshasa nzela oyo banda ebebi en tout cas rapport ezokokende ebele bana ya Kimbatseke bazolela bazosouffrir bazolongwa musika mpona kokende kozwa batransport tui na ba Sainte-Thérèse na Njili tozokemba mais badepute oyo tovota les 5 députés oyo tovota awa sauf député moko oyo azodéfendre na assemblée provinciale eza Rifin Bayambudila azoloba mais tozomona ata action moko te au gouverneur azozwa pour que décision moko te azokozwa mpona koluka kosala nzela oyo biso toza ba notable ya Kimbatseke avenue oyo ya deuxième république eza penda ya kokufa na ndenga mokete mais toyebi ke mando elekaki tozalaki na gouverneur moko azalaki André Kimbuta au moins mpona ye ande koyoka badepute na ye ntango bazobone makambo mpe asalaka yango mpona Kimbatseke awa toza na député moko na kombo ya honorable Bayambudila Rifin ye abundaka chaque fois toandaka information de peu de loin na kati ya assemblée provinciale eloko makuna vile accepta malamu te parce que toki na kati kuna papa gouverneur akabole ba député oya ye na oya ye te raison pour laquelle il y a d'autres députés ayoka bango te ndakisa honorable Bayambudila Rifin Magwa Kabemba Mike Mukeba toyebi nyonso wana
asala oyo aye dynamique ngobila toyebi yango nyonso raison pour laquelle ke bao baza kati na ye te ta bazo défendre betere ya côté bawuti aosala eloko moko te alors mpona yango biso population Kimbanzeke ke tozwi mokano ke toza ata memo tomona gouverneur réflexion totuna ye mituna mpona nini Kimbanzeke eyeke liboso te ya mibale papa gouverneur oyo aleka André Kimbuta azali kotambola partout kocontrôle banzela partout azali koya awa souvent mais awa banda ngobila azwa pouvoir aza gouverneur réflexion ça Kimbanzeke awa tomonaka ye te ni ye même président ya assemblée provinciale papa Godé po amwanaka te toyebi te baogere mboka na ndenge nini mpona yango naosadresse mpe ya chef de l'état ye aza autorité suprême na mboka na biso soki amoni ke gouverneur ngobila otoyebi malamu te faut kolongola ye parce que l'époque oyo en tout cas gouverneur bato so ba gouverneur na kati ya ville na biso gouverneur est plus mauvais eza ngobila asala eloko te na mboka aza mfa kende atika pouvoir mpona vraiment je suis né awa wana Kimbanzeke to nazali pena de sortir ya Kimbanzeke mais na kotala moment oyo tokomi awa soko otali okomona pena keno Kimbanzeke eza kokufa baba eza kokufa mais eloko ya liboso yango oyo na bambula euti koleka na gouvernement oyo toleka oyo rife bayambudila bazaki na ba André Kimbuta batambolaki awa amonaki ye moko atambolaka te toyebi ye kutu te nga kutu ngobila nayebi ye te André Kimbuta nayebaki ye alors yango tosengi te rife bayambudila lokola azali kotambola azali komona nzela na ekufa akotisaka ya ye masolo na kati ya gouvernement provincial bamoyen yaka mpe nzela ezalaka réhabilité basalaka nzela Pauline azali kobunda pe koloba mingi mpona nzela oyo et puis aza même na makambo mai soki mai mosusu ekota kota likolo kuna babonne fontaine ezalaki mpona rife bayambudila donc bilembo ezali mais sikoyo na gouvernement oyo eza lelo oyo ya Gentili Ngobila eloko moko tosala eza te mais mona bato alobelaka mingi na kati ya assemblée provinciale alobelaka mais baza kotufe bavoix na bango puisque Gentili Ngobila aza na badepute na ye oyo asalelaka mosala barife bayambudila lokola bazali badepute oyo peut-être balobaka mingi batiaka ye mosapi na lisu bazomona keno mpona bango bango te c'est tant bien azala na baoyo ye aprivilégia oyo mosusu nde awa atika mais na kotala boye ntango ozali kokonza gouvernement provincial il faut bango nyonso baza koloba baza kosenga il faut salela bango jamais konosala kaka na lukunga oyo nosalaka na mwamba mais ntango boza kotika yango mais il faut bayambudila abundaka ntango nyonso yango tosenga pai na ye atia kotufe voie ya rife bayambudila soki ayebisi ye mpona route oyo deuxième république ya Kimbanzeke asala biso nzela comme ça tomona clair yango tosengi te papa rife kolemba te lokola ezali biso tovotaka ye biso topesaka ye mandat akende koloba na assemblée provinciale tosengi loba kaka tiaka bango kaka pression comme ça nini basala biso nzela na biso kolemba te papa biso toa nsima na yo en tant que congolais tant que kinois mpe oyo eza etanke mwana Kimbanzeke nabotami Kimbanzeke nakona Kimbanzeke oyo eza milie na ngai mais acte baosala biso mpona nzela tocomprendre te soki eza nini onde société eza moko bana mutuka moko na tracteur moko so basali lelo baya près de semaine basali donc balingi biso te na Kimbanzeke atoyeba te eza nini na epoke ya kala ya André Kimbuta tozala na ndenge boye te André Kimbuta azalaka na biso traité kuta ye moko asoli na population awa so baye komo tomoni bango te mokolo moko awa te baya bo tomoni neno nde neti ngai nayebi ye pete namoni te bana botama namoni loma na tv namoni na tv namoni maboye te surtout tomoni mpe ayebi ça va mais na mosala ma kosala boyema c'est pas la peine population Kimbanzeke ezosouffrir nzela malamu ezali te loko moko te lelo mvula soki ebeti awa baobana cimetière kuna po bakende de centre ville esenga 4 bus esenga 4 bus eza pasi donc mvula ezali te baprofite loko elanga basala mais mwana mboka honorable rife bayambudila bolobeli na biso tokontaka na ye biso tokontaka na ye po alobelaka biso po kuna alobaka mingi ndenge aloba toyoka yango mingi awa mais ate loko mosalama awa te mais po toyaki boye te basunga biso esprit bien bayoka rife bayambudila asala apesa conseil ndenge eyali po babongisa biso Kimbanzeke minda kaka ye atie courant soki quelque part kaka awa batika tu alobelaka biso na bandenge nyonso bon mpona problème ya nzela na biso ya deuxième république
toujours regretter makasi na comportement ya ba dirigeant ya mboka na biso mingi epai ya gouverneur ya ville nzela na biso ezalaki malamu très bien mais ntango régie des eaux aye kobuka nzela bapromettre biso ke bakokunda yango bongo bakosala nini osima abuki kobanda na cimetière ti na dokolo donc nzela nyonso eza kobukana batiki biso kaka boye comme si tozala balobeli oyo bakolobela biso te or biso population tosanganaki lokola moto moko tomonaki honorable Rufai Bayambudila totuni ye me nzela na biso balobaki bakobongisa batieli kobuka bakekaka libela boye mokonzi tozomona ye honorable Rufai Bayambudila azoloba azoganga mpona Kimbanzeke babongisa moto akoyoka ye aza te toyebi te alobaki ke bofanda kimia makambo bozelinga bokanisa bosala ya bamemo botika na loba soki bayokeli ngai bakobongisa nzela soki bayokeli ngai te nde bokosangana bokotisa memo bayokela ye na gouvernement provincial mais na gouvernement provincial toye kocomprendre ke ezali gouvernement ya baparti pris badepute miso bayokelaka bango miso bayokelaka bango te mpo na biso awa na tronso oyo soki Rufai Bayambudila alobi te tozali na pasi mpe tozala mawa les 7 députés abundelaka biso eza kaka ye yango to nayokaki ke non bazoloba ke akokita bakosala interview nalobaki ke mpo nazala lokola nalingaka ye naloba mpe mpo na nzela na biso basalaka nzela boye te bobwaki mabele kote mosusu bobwaki te botiki biso kaka boye ti tokoki kokomona bamvula badege oyo kobakisama lisusu donc ekezala mpasi mpo na biso papa tolembi mpo na nzela bato ya régie des eaux bayaki bapanzi oyo bazobongisa mai fe kota kozokota bayaki ya bazosala batio babuki nzela ekomi kutu voir même fo banda bana cimetière okende ti Saint-Thérèse ekomi lokola moto okende mbanza ngungu nzela ebukani moyen donc moyen kovivre eza te baojala kokanga me biso toyebi ke basoda batiela biso bango mpona sécurité mboka me bango mama azobima na ntongo mpona koluka moko débrouye mpona mboka mpona bana na ye me baojala bazokanga bazokipe te kokata baloboko bana mike bazokata baloboko eza kitoko te papa tronçon ezali ya molai parce que sekobanda cimetière ti na dokolo nde abuka tronçon nyonso et puis na katikati ya makadami donc libanda makadami te donc batue leka na katikati donc na se alors mpona koreconstruire yango ekoma problème tozolela mpona nzela mpo nzela ezonga normal biso te normalement oyo tokoya koloba na gouverneur parce que biso topona député na biso molobeli na biso po akolobela biso na gouvernement provincial l'honorable Rufai Bayambudila. Mais malheureusement, le député a l'obaka à tout moment. Mais comme c'est Azak écouté, nous sommes l'obaka, tous les gens ont été, puis nous sommes tout moment, et puis tout l'andakaye. Mais tous les gens comme c'est l'eau comme ils ont salé maté. Et l'eau qu'ils ont salé maté à niveau assemblée parce que Nzela ils ont salé maté. Parce que le député était montoya comme ça la Nzela. Il y a un même rapport auprès du gouverneur. Alors, tout ce temps, le gouverneur, nous ne sommes pas contre le gouverneur, l'individu. Mais par contre, nous sommes contre la politique qui n'a pas.